Nabiso, la grande chose, il y a une émission aujourd'hui, on l'appellera femme. On l'appellera femme, c'est une émission produite par Maman Bena et les locaux que vous allez présenter par Maman Bena. Aujourd'hui, émission, on les a la carte socio-culturelle, éducative, on les a la carte pour éduquer Bissot, pour enseigner Bissot. Alors, les locaux, il y a un mot qui a dit Kambo, on a dit que le Bela, Bokono, Boisida, Oyo, les a pour régner la communauté de Bissot. Peuple de Dieu, ben ensemble partout au Rosakolanda. Émission Oyo, ezali émission moko ya motuya na ba remarque Oyo to sali na makambo ebele Oyo tozo komona bato ebele bazokufa bato ebele makambo ebele ezosala ya malamu te na tina na maladi Oyo bokono ya sida na bavi ya bato ezala basali na Nzambe ezala bana na Nzambe ebele babimi babiti na maladi Oyo tobengi bokono bwa sida. Alors lelo na ko mekampe ko loba première partie na mukuse et deuxième partie na ko senga vraiment na kozana na invité na ngai awa to kozana na docteur Nabiso na ko invité docteur Nabiso akoya awa docteur ako lukampe docteur Charlie boyebi docteur Charlie na Manchester na pesibino na pesepe mbote a passa parce que docteur Charlie aza mieux placé ou aza moko aza docteur na tracho émission toko yambaye a mekape ko sunga communauté na biso na moi ba question na ebi ke nga moko na za nurse na sala kimonganga mais na kokite na koloba nyonso na kosenga tosa la ensemble na docteur comme ça to mekape ko sunga pepe na biso parce que to lobi émission ou zo ya ko éduquer et za ko ya ko enseigner. Alors, bande konanga, ezo sala pasi pe ezo sala mawa. Si tu mingi lelo na kolukana beta sete na bande ko oyo to yebi Nzambe. Parce que na yebi liloba moko ya Bible lobi, elobi garde-toi et l'Éternel te protégera. Na proverbe balobi mi batela Nzambe pe akoyeba kobatela yo. Mais ezo kamwisa biso mingi lelo tozo mona bokono bwa sida toyebaki yango ke bapagano nde bazwaka maladi wana bato bayebi Nzambe te bazwaka yango mais tozomona lelo bana na Nzambe oyo basambelaka bazozwa maladi wana bapasteur pe bazokwesama na likama wana bazozwa maladi wana to toloba société mobimba bato nyonso baza victime na maladi oyo. Alors émission oyo elingi un peu eya kosungana un plus bande konangai na yebi maladi oyo ya sida ezali maladi moko oyo epesamaka na kosangisa nzoto eto yebi bamususu ta mususu bazwa yango na ndenge kosangisa nzoto te bamususu bazwa yango na basida peut-être na batonga na bagilet toyebi transmission ya maladi oyo ndenge esalamaka me na kosepela tango tozana docteur Charlie tokofungolela bino yango tokopose bakestion maladi na sida eza nini, maladi na sida eyaka ndenge nini, maladi na sida etakaka batu ndenge nini. Wana na lobi pe na kangi yango na deuxième partie nde tokodevelope yango na docteur Charlie. Alors eloko ezosala biso pasi mingi mpona bandeko oyo bazwi maladi na sololaki na ndeko moko ya mwasi na lobi ezosala pasi omona ndeko azwi maladi alobi nakokufa ngai moko te, nakokufa ngai moko te esengeli naluka pe napesa pe bandeko mosusu. Tozomona mutu abeli maladi wana alobi ngai na mutu wana apesaki ngai nga pe nakopesa pe na nko ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali yo ozolanda nga na tranche oyo ndenge naoti koloba garde toi et l'Éternel te protégera. Oyebi ntango oyebi kose protége oyebi kose garde Nzambe akoyeba koprotége yo et ntango oyebi kose garde te ozo sala makambo lokola nyama lokola ngulu ntango likama pe kokwela yo ndima kofuta bakonsekansi wana po ozomona ka likambo oyo ekweli yo mais oyebi te ntango nasalaki likambo oyo estce eza mabe ou eza malamu. Alors yo moko oza responsable na likambo oyo ekomeli yo ndima pe bakonsekansi oyo okoki koyela yo na nsima mais eloko eza kokamwisa biso ezosala biso pasi mingi mpona bandeko ebele naza na témoignage moko ya ndeko moko ya mwasi ndeko wana mwasi na famille na bango babota bango 7 ye aza ye na parmi 7 bana baza
la famille na bango ya zaka mwasi moko bazana ba mibali sisi ki mwana mwasi moko mais comment ki ke ndeko mbali moko ya ki ko proposer libala ndeko mwasi na sambe la kamakasi tant on ndeko na ko proposer ndeko mbali na ndoka zaki atena HIV ya zaki na atena malaria sida. Alors tant on approche ye to yebi ba passer embele ba terre tu malobi tant on boza ko lingana boza na na fiançaille ko lingana no ko yeba na banzoto te. Et ça, solo bible, ça qu'on interdit, puis c'est un mot. Tant que vous en avez, moi, si vous avez des camarades, vous avez des autorités, mais tant que vous avez des autorités, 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 vous avez des basali na zambe balobe la kabiso eza ya solo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali luka omibatela po tango yo oza nano na moma ya fiancé kolinga okima mbango te oyeba nzoto o, eza esengo ya quelques minutes oyo na quelques minutes wana ekoki koyelo makambo ebele ebebi sivi na yo mobimba o bible eza kolobela biso ke moto esengeli aumela asala longtemps na vie na mokili oyo toza na 120 ans nona ta 80 ans oyo esengeli biso toumela na kati ya mokili oyo mais ebele toza koumela te parce que toye biko se protege te par exemple na kati na bokono oyo ya maladi ya sida. Alors nazongi na lisolo na ngai ndeko mwasi oyo asambelaka c'est une servante oyo abondelaka nzambe na ye mpe nzambe ne ayanolaka ye aye kokutana na ndeko mobali wana ndeko mbali wana alobi nofo na lukana ya kobima mpo na bino ndeko mbali wana aluki ndenge nyonso po bakutana ne basangana banzoto ndeko mwasi alobi no banda bateya biso balobi ngai na yo esengeli tokoma ntina suka nde wana nde tosali makambo esengeli esala. Alors mwana mobali wana nzambe asimbaki motema na ye aye koyebisa alobi no ezosalanga mawa ndenge oyebisinga ti ye na fami na bino boza seti mibali sisi yo zaka mwa mwasi moko azoza na kobombelo te nga nde naza awa toza nalingaki oyo ya solo me nakokombelo te naza ate na maladi ya sida vraima namoni nzambe osambelaka aza ya solo limbisa ngai ndeko mwasi wana alobi ntango mwa mobali wana azoyebisa ye makambo wana don asilaki mai na makila azondima te ntango tozosola na ndeko mwasi wanalobi me nzambe asalaka nzambe alivraka banguna na biso moto soki alinga solo mabe nzambe akoki kosimba meme motema na ye abimisa baverite mpo na yo. Alors tala ndeko mwasi wana ndenge abikisamaki nzambe aye koepargne ye mwana mobali ye moko abimisi sekret. Alors bandeko ebele bazosala nasololi mpe kaka na banalyse nde tozosola entre biso na biso bandeko basi mpe kominauté bandeko mosusu baza koloba balobi maladi ya sida bandeko ebele bandeko ebele oyo bazwi yango bazwi yango peut-être na ndeko moko na vengeance asali ye ndeko wana abi nga bapesaki nga nga mpe nakopesa ye ebele mpe bayebi nzambe te. Alors point de vue na ngai nalobaki lelo mosusu ngai abi mais ntango oyo ozwi maladi wana est ce omoni te ke nzambe aza nzambe na miséricorde alobi soki yo oza sincere mpa na ye akolimbisa yo mpe c'est possible mpe nzambe abiki so parce que tomona mpe batemoignage susu bato mosusu bazaki na mabokono wana maladi wana mpe nzambe abikisa bango bandeko mosusu balobi na ngai balobi mais bandeko bazosambela akoki kozala na mawa ke no nazosambela moye nasala likambo eza te mais motu ayebi nzambe te ntango ye azwi yango akozala na mawa wana te akosala vengeance na motu nyonso tu tomoni mpe bandeko mosusu mpe baye na kati na eglise bazosala mpe vengeance wana ondeko mwasi ndeko mbali ntango oyo oye na eglise oye mpo obika oye mpo osala vengeance na peuple na nzambe te parce que bible ezoyisa biso elobi ndako na nzambe ezali se l'église ese esika na nzambe ezali esika oyo biso tozokende kosakana nango te mais eza esika oyo tozokende soki tozali impire tozokoma pire ntango toza salite tozokende kuna mpo esukola biso mabe na biso masumu na biso elimbisama mais tozomona ebele bazokomprendre nango te bandeko mosusu bake na église ye ake kuna mpo atalatala bandeko basi bazotala bana mibali nani ngai nakoki kopesa mibali mpe bazotala nani ngai nakoki kopesa do tozomona vengeance elongwe na mokili eye kokɔta ntina kati na église yango tozomona ekomi confusion bandeko mosusu mais ndenge nini ndeko mwasi asambelaka azwi maladi ya sida ndenge nini mais ndenge nini paster oyo aza paster ateyaka azwi sida ndenge nini donc bakestion wana toza komi tuna ndenge nini ndenge nini ndenge nini ndenge nini parce que mutu aza kososola te
mutaza kososo la te ke nzambe apesi ngai part à responsabilité. Dieu a sa part de responsabilité, l'homme aussi a sa part. Nzambe atiki moto albite ayeba kokona ayeba kosala choix le bien et le mal. Nzambe atiki mutu asala ayeba ke oyeza malamu oyeza mabe, mais mutu chiwana azo comprendre na yekaka te. Siko tango yo zo comprendre toko okuya na likama wana olobite ngape na kofanda te, il faut pena baby sakaba ndeko msusu. Mais non, yeba yango Bible elobi ta méchasté te châtiera. To rappeler ce soir, Bible elobi ta méchasté te châtiera. Ba lobi méchasté na yo, mabe na yo, ekobeta yo. Yango tozo tala bandeko, tango yo sali mabe, tango mabe ko balukela po ebeta yo. Ko sala ce sur la société, ko lela lela te parce que yo moko olukaki yango. Alors na kiti lisusu, kaka pokono oyo ya sida. Maman na biso moko na zo pesa bino peuple de Dieu. Soki boko pe ko benga ngai na situation soki to ko sala ni parce que to lobi na émission so on l'appellera femme ezali éduca émission moko eza socio culturel net na moment oyo et yé na cadre ya éducation yo bomo maman bela lati bolo na lati maputa te tango to lobi la ba maman na kozonga na culture na biso ya kulata maputa. Na ebite bino pe bozo landa bandi bande ko na biso ko benga nga eza na maman na biso moko Azana Kishasa, mubala yaki awa, atiki mwasi na bana na Kishasa, mena mubala ye awa, mubali wana aza atena HIV na malaria sida. Mena mwasi kala poto yeba ina mwasi wana kala mingi te azoluka aya. Sikoyo, to benga, ndeko mwasi wana to yebisa yeke, mubali aza atena malaria sida, uto sala nini. Po soki to bengi ye. Na tuna ki mama msobi so yo bengi e ba lobo o che songi songi na libala bato libale ku ba ne msoba lobi no benga ye o signale ye benga ye o signale ye aye ba ke mobali na yende nga zawa aza atena sida ba msoba lobi no zela akoma awa soki akomi awa bomonde o ebisi ye ke mobali na yo aza na maladie ya sida ba ndeko nanga e komi ba question tozo ye ba te soki bo pepe ko benganga ko to sunga ndeko mwasi oyo po batebele balobi nga na ko kufa nga moko te lokwa bapesa ki nga nga pe ifo na pesa na fanga tozo mwana pe tozo na lisolo moko eza na ndeko na biso moko ya mobali azalaki berger na kati eglise. Ndeko mobali wana azalaki na pretanda moko fiancé ya mwasi alobi mama na kobala yo berger bangaka ne nzambe bafandi tango mulai na ndeko mwasi wana bazosalela nzambe. Ndeko mwasi wana ndeko ne ya mwasi azalaki ya te na maladi ya sida azalaki kosala vine ya kilumba aye kozwa maladi wana. Ndeko ne ya mwasi alobi te mama tokende nzambe aza nzambe na misericorde akoki mpe kobikisa yo amemi ndeko ne ya mwasi na kati na eglise. Berger miso paka aye kotala alobi mwasi kitoko aye kochange ya vi na ye alobi non nga na nini na lingana nga kaka ndeko ya ndeko oyo a changé a vie aye kolingana na ndeko mwasi wana wana ndeko na ye oyo amemaki na kati eglise ayebi masolo te. Après ndeko mwasi amonika aomonaka berger na ndeko ne ya mwasi bazaka kole sere nzoka esi balingana na bango. Ndeko mwasi pe ye ayaki koyaki aya koluka nzambe olayebisa berger vérité te akweisami na berger balingani na berger a changé a vie alobi o ngai biso lope toyebanaki nzoto te nga na lingi na ngai ye parce que bagu na ngai ezalaki oyo. Ndeko mwasi pepe eza shwa na omoye na sa otome eza te ko mpe ezalaki likambo afai moya panza eza te nzoka ndeko ne ya mwasi ayaki na ka ya maladi. Ndeko na mwasi aye kokuta na berger abi berger nga nayaki na ndeko na nga awa mpo na ka ya maladi bobobobo berger asimbi mutu berger eglise asimbi mutu oni abi me ngai ndeko na nga nayaki na ye mpo na baka bobobo berger azangi maloba. À l'époque, tu as dit travailler na radio, na télévision, na les messagers, na mbinza pigeon, tomona berger na aya kokuta na biso azolela. Musa ina nzambe, na landa kabino na radio, na landa kabino na télévision, na yewa na kuta lotala situation na kuta inango berger azole. À l'époque, HIV za ko régner, kaka ondie soki o kangami na mutu boya ngo pe ezuyo. À l'époque, tu m'as dit comment on a sida, les lobes à sida, bazo, mais attends, moulaï, mais ah, la photo, bah, qui c'est Zali? Boutou sousou ko talie, on dit ma te kazana HIV. Batou sousou kazana santé ki toko, bo kolo monou. Alors, tant que tu rosana docteur, toko yem sabino, boko no bo sida, basini nango nini oyo e representa la kati na batu. Basini eza ebele.
Nous avons fait la reconnaissance à représenter la maladie et belé. Nous avons le bacar, on a fait un cancer, oh, ça va. Oh, cancer, c'est ça, parce que pour la reconnaissance, il y a un des capitales, et puis il y a une maladie et belé, et belé, et belé, oh, tu viens à la septembre, bassine. Alors, ebele boye bi yangote, muta koye biso kawana melaka kisi kwepo, na yo kaka estoma, na yo kaka zoka zo melaki se estoma, tezali, kozu wanande yangone, mama likambo wanande, zo bimisa ba estoma, ezako bimisa ba diare, ezako bimisa ba malade ebele, ezako bimisa ba hypertension, ezako bimisa, donc toko tali sabino basi, mama kambo wana nyos. Alors, yangote zali koluka ko benda bino matoi, peple na nzambe, to luka pe to mi batela. Ba emisyon oyo, ezali ko ya, na site na biso, soko beti site na biso te lobi, www.sentinelrd.congo.com. Bokoki kokuta biso wana na rappelé yango soki boteti www.sentinelrd.congo.com beta kaka site wana eza site oyo ekomemela bino révolution ezali site oyo ezomemela bino bamateya l'éducation na culture nyonso oyo olingi omisepelisa na culture tozala biloko kitoko oyo eza na culture tozala makambo ebele do soko lingi olanda banzembo papa na biso moloto parce que aza moko aza na kati ya révolution yokak do beta na site na biso wana www.sentinelrdcongo.com et puis toza kosenga na bino bamama bandeko pepe nyonso bolandaka biso toza kalamite toza kolinga kolanse radio alors toza senga ba contribution na bino to mona kanenge kobengaka biso mama bena ole mikole bele o tourne te papa ba condition ezo senga contribution na yo mama nanga papa nanga 5 livres oko contribuer 5 euros oko ko contribuer po to banda ba radio na biso pe TV na biso partout mokili mo bozola na biso to banda yango yango tozo senga siko yo contribution na yo ya 5 euros ya 5 livres partout o za ba kotia 4 na yo po to pambola peuple na nzambe parce que espace de oyo to pe city oyo ezo ya na mupepe mususu mupepe ya révolution mupepe ya ko révolutionner bato ko éduquer bato ko enseigner bato non révolution donc nyoso alors ce que moni ke erose pelisa yo tango zo benga biso e ko sala mala mama contribution na nga ya ngoy papa contribution na nga ya ngoy alors tozo bosa na pete ko rappeler bino ke conférence na awa na UK toza na conférence du 27 au 28 et vous en a Camden il faut passer je vais passer sur adresse to rosen adresse on a to pe sabino yango toza na conférence de o ko sa ma awa na UK du 27 au 28 alors vous avez déjà informé bino yo surtout ba collaborer to lancer appel yo na bana mboka ba fille ya Congo ba fils ya Congo oyo boyebi ke biso tozali bana ya mboka Makila na biso etangi et belé bakufi alors du 27 au 28 ezali appel mo to lancer pour na bino to kozana papa Nzubila to kozana le messager proverbe 30 kozana papa Eugène Kangat donc et ko le kakito ko comme ça total la nenga nini pe to ko ki ko sala pour na mboka na biso parce que na mboka kutu bazoko mabiso la nenga nyoso na ba maye na ba maladie na biloka kolia e na ba minduki na nenga nyoso bazoko mabiso alors na kati na émission oyo na lingi kaka na ya kolendisa biso ke e sengen na biso to e ba ko se protéger to e ba ko mi batela soki oyebi ko mi batela nzambe pe akoyeba ko batela yo ebo moyi na yo ekokende pe mulai tofali na mboka oyo mboka oyo bamindele mpona nini bazoke tozofanda kaka mabele moko tozoliaka biloko moko oyo bisusu tu toza awa me bazoumela bazozwata na bango bazokoma na ba 80 ba 70 me biso peuple congolais tope congolaise omona kaka masanga kindumba e nyonso wana soko tali maladi oyo ya bokono asida mingi ezozwa bato mingi na nzela ya kindumba soki okoti na communauté na biso communauté congolaise ki maladi ya HIV ezozwa bato ebele na nzela ya kindumba kosangana nzoto mwasi na mobali e likolo ya esengo mukie
Likolo ya posa mukie oyo sali pe esili pe o regreto bi pourquoi na sanisa ki nzoto na mutu tel pourquoi na sala ki likambo o komi ko regreter a cause ya désir moko oyo ezanga tina nde olingi ko perdre vie na yo tant sou nzamba sala ki ke na vie na yo il faut sala nonata o sala 40 o sala 70 o sala 20 ans mais tala yo moko poni nzela oyo okokaki ko pona te. Oponi nzela oyo kokai kopona te. Alors yo moko kati vina yo na mukuse. Alors yango tokoya ko asenye bino emission oyo na koya ko lakisa bino meme nutrition ndenge nini tokoki kolia soko ozwi kopono ya sida ndenge nini okoki kosala alimentation na yo po toujours oumela parce que esezwi yo osala nini ki mapa na nzambe nzambe aza nzambe na ma et puis libe pe siso Dieu il fait grâce à qui il veut. Nzamba sala kangolu na oya lingi. Omona oya sali engolu, mususu sali engolu te. Alors, soki yo lingi secret wana, luka kaka secret, kutala na ye oya kela likolo na se, soki ako sala engolu, malam. Soki pa ako sala engolu te. Donc, eza ko dépendre na ye, parce que, Bible lobi, Dieu il fait grâce à qui il veut. Comme il fait grâce à qui il veut, peut-être yo gozo engolu. Na ye bite, point d'interrogation. Mais, nga naza ko peso toujours, foi que, nzamba za capable. Causa la sincère, pas te bénir, tu as sincèreté. Osa sincèreté. Si tu n'as jamais ta sainteté, puis on a de quoi tu as semblé. Et ça sonne mingi. Pas mon aïe, bah, et bien, na famille, que moi, la moi, soit semblé la mingi, mais asa atteint sida. Pas mon aïe, moi, mon bail, assemblé la mingi, mais asa atteint sida. Ça fait honte. Et ça, la sonne. Et ça, la bonne sonne, n'a n'est pas que tu veux expliquer à moi. Mon pagano, tu veux comprendre que mon pagano, oui, c'est normal. Bongo ngana yo oto lobi ke to dimela Yesu to zwi ango ndenge nini ata ko ba moyen ya contamination za ebele mais to ebi contamination mingi o esala makeza na moyen sexuel la sexualité ya monde ebele oto za contaminer nango. Alors pona kosukisa na zokende na lombangu pona kosukisa na zali kosala appel na biso bandeko na biso ya communauté congolaise. Toye ba ko se protéger ndeko nanga mwasi soki ozwa ki po ba pesa ki yo ko sala vengeance na ndeko na omo ba ito mwasi te parce que liwana ayo kozala mabe e kozala mabe parce que nzambe na likolo azo sepela nango te toza meme na mboko ya leta ba leta kutu awa ba yebisa biso balobi soki boyebi na communauté mutu aza ate na maladi ya sida aza ko kontamine ba ndeko mususu ifo tokende kofunda ye. Soki bomoni ndeko aza na maladi ya bokono ya sida aza kopesa bandeko mosusu esengeli bokende ko reporte ye bokende kofunda ye kwakize ye tala awa na mboka na biso awa na mikili ya Europe na Europe mindele bango moko balobi soki boyebi ndeko oyo aza ate na maladi oyo akomi kopesa pesa ke ifo ya kofunda ye po eza malamu te. Bongo tukoloba nini na mboka na biso Congo na Congo kokolia malamu ezake na Congo ko ndeko nanga mibatela na desira muke okoki ko perdre vie na yo okitisi bambula na yo ozaki na 60 okomi kokita chi na 40 30 parce que yo moko poni nzela wana HIV ezo luka mutu te yo ndoke ko luka yango parce que soko se protéger ki toko ko tala te ba eza ba sai na nzambe eza bana ba ko ko landa bana basi bana basi na ba ko ma obenga bango cha mutu ba kata bana basi bele ba ba ko mo na bango cha mutu ba kata ya zo luka poche a luka mbongo na ye ozwa te etali ete azwi mbongo na ye aleki ake me yo tango ko tika lokko bi ko luka na na wa pesa ki na zwi pa na nana parce que yo moko mutu ke me ko luka ba oza mutu to bandeko bayemba nse balobi mbwa azalaka na makolo mine me atambolaka nzela moko me soki mbwa azotambola nzela moko bongo biso oyo toza ekelamu na nzambe oyo toyebi nzambe oyo tozosalela nzambe oyo toyokaka nzambe pourkua toko koyoka maloba na nzambe te kobanga nzambe te mpe kotambola na kati na nzambe te vraiment mama gene na Londres mama lili na Londres bamama na ngai mama nzubila vraiment totelema mpona kosunga
communauté na biso et à la prochaine te reçoit la paix émission na biso ensemble na ba maman pour la conférence au 17 au 28 pour la cosa la paix na ba maman mi ba lebele ba sombi bango ba bius ba bongo pour la cosa ba bango bongo zo kufa on sume ba jume ba maladi ba étranger ba jume maladi po ba boma toujours ba ndeko na biso ba sume sume ba maladi wana makambeze ebele alors biso ba maman autre va comprendre na yuke tozana À la prochaine occasion, bye bye. N'a pas mal les messagers pour faire 30-30 balandinabiso. Émission Oyo, Zambé, Ale Kanakova, Pambola Bino, partout, na diaspora, en Afrique, émission est révolutionnée, Bino, toi, la commis battre la peau de la maladie Oyo, il y a beaucoup de bois.